Dossier ya Kamerhe ezali dossier moko politique. Faut bato bayeba. Dossier ya Kamerhe eza dossier moko ya ba haine. Hein? Alors Matata Ponyo sikoyo bazosambisa ye. Parce que moyibi mosusu ya monene lokola Kamerhe ye wana. So bato ka est. Hein? Miyibi ya na est ebele. Hein? Ba grand voleur ya mboka eza bato ya est. Kobosana te na ba projet pe mwana mwana mboka Muzito pe azala. Nayebi Muzito amu te est eleki. Mais bango bazonga état de droit mais bato UDPS bango moko. Ba nouveau riche, les grands voleurs. Hein? Tomonaki Kabundi awa azalaki na eloko te na UDPS 30 ans na Tshisekedi eloko te chapeau tout mai na makila esila. Et pion wana eza Kamerhe ezali soki omoni mwana soso atondi nzungu ba mama aza nsima donc bazo visager tete ya président de la République. Kamerhe azalaki azalaki déjà jongleur et puis ya mibale Kamerhe azala maboko pete. Kamerhe alembi mbongo na ye moko te. DG soki olobi na mboka na biso c'est toute première fois. Non non non, ce n'est pas la première fois. Hein? Mobutu a fait ça avec Bomboko. Il était premier ministre. Mobutu akangi Bomboko na Kinshasa atindi na Kafela. Eh, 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 mama na ngai eh. Fongola matoi oyoka lisolo. Mwana Londres, mama Gisnovit ameme biso ya solution mpo na loposo ya nzoto na biso eh. Yo moto obeti ya batampo esala 15 ans 20 ans esilaka te. Mwana Londres alobi solution ezwami. Somba kaka Gisnovit, pakola na nzoto na yo e na ismen ya pamba, nzoto ekokoma lekeleke, pwete pwete, mwete mwete, gu balapa. Solution ezwami mpo na boposo ya nzoto na biso e kobanga te. Yo moto osala 15 ans 20 ans tampo esilaka te, mikusa na nzoto, makodia, mapalata, bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo e Gisnovit eye na solution, eye na solution. Mwana Londres aye na solution. Kobukana te, livraison nango eza partout dans le monde. Kobukana te ndeko na ngai ye. Solution ezwami. Mpo na kozwa biso eza nango facile. Plus 44 74 24 025 437. Na bandeli lisusu. Plus 44 74 24 025 437. Balapa. Mesdames et messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision, bienvenue, Culture d'Excellence au rendez-vous. Merci infiniment à toute la grande équipe qui nous accompagne aujourd'hui. Nous précisons Gédéon à la prise de vie, Jordan qui assure la réalisation de cette émission. Et bien sûr, nous sommes assistés par Fallon Bitodi, la suprême. Infiniment merci à celui qui nous suit depuis quelque part, le commandant chef Blanchard Kadhafi, Motomoko bien. Et sans oublier notre sponsor Yadjani Sita, Ntsonga Putubanga Mituri depuis Switzerland. Et depuis un certain temps que ce fléau est en train de souffler, nous avons perdu pas mal de gens. Alors nous sommes en train vraiment de compatir avec leur famille. Mes sincères condoléances à toute la famille des Malolo, Loris la Congolaise. En tout cas, Molimo Nepe Manakimia. Merci également à l'impresario Claude Ndomba, Sina Onyo, surtout à Sala pour Nabiso, Lelo, Azal, Sos Nabisoté, en tout cas, paix à son âme également. Et na okanisa bandeko nyonso tout ba Congolais oyo bakufi na makambo oyo, évangéliste Pichu également, Mbiye watiki biso, bato baza ebele ebele. C'est vrai, c'est très difficile, mais totiki nyonso epa Nkolo Nzambe ye nde atambwisa biso, ye nde moto ayebi pourquoi est-ce que makambo to ezosalama. Alors bozala ebele ya kokota parce que nous avons quand même des choses à dire. Et comme vous le savez, biso baimboka, biso bato kotelema pour que état de droit ezonga na esika na bango et surtout que le peuple congolais a vivre tout en sachant que mboka na ezali ko produire pour que ye pe azala malamu. J'ai toujours dit que ces pays a certaines choses qui ne s'expliquent pas, telles que lelo mboka o République démocratique du Congo tozali un pays potentiellement riche avec un peuple extrêmement pauvre. Nous avons deux classes kaka. Na mboko to na classe ya ba riche makasi, na classe ya ba pauvre makasi. Alors tokomeka solango, nous avons le plaisir d'avoir sur ce plateau pour la énième fois prophète Ngefa, prophète du peuple oyo soki akoloba. Moi j'aime sa façon de communiquer parce que soki akobisa koto nga na misi koto et ça la eloko moko malamu. Prophète Ngefa, bonjour et puis boye malamu na yo. Merci mingi Alain DG Nzambe apambola yo to bana losambo. Tata Nzambe na lola topamboli yo lisusu. Likambo ekosalema na kati na mboka te soki ondimi te. Ba miyibi nyonso bakomi kokangama. Bana na bana bendana babongwama. Totiki mpe justice congolaise esala mosala na yango oyo tolukaki, état de droit. Mpo sikoyo ata na problème na général, na kobanga te. Tokosamba na général, na ministre, tokosamba nde na ministre, député, na kosamba na yo, parce que bajuge sikoyo batelemi solo. Eloko tolingaki, pesa bango mayele, bwanya, sunga bango. Yo banda na biso, osukisa na biso, na nkombo na Yesu Masiya, amen. Amen. Prophète Ngefa, losako. Au moins ata mabe ya Mobutu, ateka mboka Kongo te. Prophète Ngefa, losako. Lofundo ya mwana ya ntaba esukaka na moto ya makala soki atie yi. Tokende ntina 5. Prophète Ngefa, losako. Nasala mabe ko na botama congolais. Bokulaka, losako. Bangela nkema nkema engela etafe. Eh. Lelo bakisi ya suka, losako, prophète Ngefa. Chokolilo nde mokonzi. Effectivement, Chokolilo nde mokonzi, parce que confinement eti ozala, Chokolilo ezalaki susu te. Alors, prophète Ngefa, na banzi tolingi tokota directement na actualité, parce que tokende lelo, tokobercer bato te. Mboka na biso ezali na besoin quand même vérité ebima mpe ezala étalé epa bato nyonso to bayeba yango. Tokozonga nano arrestation ya mwana mboka Vital Kamerhe. C'est pour la toute première fois na République démocratique du Congo komona chef ya directeur ya cabinet ya chef de l'État en exercice kokangama. C'est vrai, ezalaka baarrestation moko boye, bainterpeller moto, mais ya kokota mbala moko, kokota ti na boloko, c'est pour la toute première fois. D'abord, ntango oyokaki baannonce yo arrestation ya Vital Kamerhe, esalaki yo ndenge nini? Bon, monsieur Alain DG, soki olobi na mboka na biso c'est toute première fois, non, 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 ce n'est pas la première fois, hein? Mobutu a fait ça avec Bomboko, il était premier ministre. Mobutu akangi Bomboko na Kinshasa, atindi ye na Kafela. Wana déjà bazali na bakwak. Non, non, oui. Bazali na bakwak. Kaka makambo ya Kamerhe. Hein? Eh, kaka na makambo ya baKamerhe oyo tozokende yango te, mpo bino bolobi c'est toute première fois, c'est toute première fois. Non, mais Kabila le père aye awa na kati ya AFDL, hein, ministre ya information Ngonda adétourné mbongo. Kabila le père akangai Ngonda, atiaka na makala, hein? Pourquoi histoire bozoyeba histoire ya mboka te, monsieur? Histoire ya mboka eza bongo, mais problème ezali nini? Oyo azali en fonction, oyo toyebi ke non, bazalaki en bon terme, parce que toyebi biso nyonso to arrestation ya Vital Kamerhe ezali nungunungu, eloko moko ekoti kaka na kati, virus ekoti, et du coup mbala mo président de la République apesi ye mokongo. Ezalaki différent na motu déjà bambeba ezali komona ke baza kobendana déjà. Mais awa na likambo ya mwana mboka Vital Kamerhe, lelo ya boire ya manger na kati ya dossier oyo, parce que déjà toyebi ke non, mandat d'arrêt provisoire déjà oyo bakangelaki, esengelaki esala 5 jours d'abord. Après 5 jours, mais tomoni déjà cours et tribunaux déjà bazwi malamu baréduire malamu basystème ya travail na bango. Balobi ke non, mpo na biso, par rapport ya condition sanitaire, esengeli biso mpe tokende na confinement 14 jours lisusu. C'est-à-dire que mwana mboka akofanda kaka, akofanda au moment où jusque là asengaki liberté provisoire, bapesi mpe yango te. Bon, ya mibale, dossier ya Kamerhe ezali dossier moko politique. Faut bato bayeba, dossier ya Kamerhe eza dossier moko ya ba haine. Règlement de compte. Règlement de compte, dossier ya Kamerhe. Dossier ya Kamerhe, malgré azali koyiba na ye, parce que Kamerhe tokocomparer na Ngbalima, tokocomparer aleki même cerveau Niarcos. Lelo aza sous pacificateur te. Pacificateur ya Ngbalima te, hein? Il faut dire la vérité, parce que baKamerhe bale mbongo depuis Kabila le fils, hein? Ti Kabila, Tshisekedi oyo papa, tomona na mboka moko, mboka etambolaka boye te. Banouveau riche boye te, zwa ndenge olingi, sala ndenge olingi. Bamonaki Tshisekedi yuma, or que Tshisekedi akiki yuma te, azali kotalela bango mpe kotimbela bango qu'est-ce qu'il faut faire. Omoni moto oyo abomi Kamerhe, ni règlement de compte, ntango akoki kosola na Kabila na GLM, c'est ça le problème. Ebandeli yango wana. Est ce que dossier ya chaque jour oyo ebandi lelo, hein? Pression nayebi bino bandendele basutani pepe, boloba yango, biso toloba yango. Eh, mbongo, eh, bazoyiba mbongo, eh, badétournement, likambo ya détournement esala nde tobi yango lelo te. Ntango ya kosola na Kabila na GLM ezalaki na butu, bazali 3 heures du temps, Kabila azongi kinga kati. Après 2 jours, Kabila abengi Tshisekedi, mutu apesaka ye confiance ye wana. Yoka maloba tosolaki ne mayele ya Kabila eya moke. Mobali oboyeni na ye, secret na nyonso ya ndako kobimisa yango te. Il faut ozala baréserve, parce que oyebi eloko nini azolandela yo te, oyebi te. Bimisa secret. Tshisekedi azalaka boye, tali togérer ye. Kamerhe akomaka président de la République, oyo le président a régné, c'est Kamerhe qui régnait, hein? Alingi asala makambo asalaki na Kabila le fils nde Kabila abengani ye na badétournement. Ntango abi Tshisekedi akoka e motu aza nde boye, ayi kochandele face abi non, non, moto a très dangereux. C'est pour dire que azalaki piégé. Azalaki piégé. Kamerhe azalaki piégé, ayebaki te. Hein? Ce piège batiaki Kamerhe kwa bango, bayokaka baconseil na bango te, ils sont fous de ça. Ngai nde ngai ngai, mais c'est Alain ngai ngai balia yango na feti te, mino ekobeba nde bakangi ye, bazwi ye. Ntango Tshisekedi ayoki yango, et puis ya mibale, makambo ya coronavirus oyo, vaccin bazwi 139 millions mpo na baessayer biso. Kamerhe alingaki eleka te. Aye, mais comment ngai ngai na population bazoboya yango, babandi te kofinga, kotelema, bokopesa eloko eleka ndenge nini? C'est l'un des causes. Ale bamoni boye mpo babengana Kamerhe, bahumilie, parce que bahumilie ye, bafungoli dossier ya 100 jours. Mais est ce que lelo tokolobaki Vital Kamerhe azali humilié? C'est vrai, mais je crois nde nalobaki totia doute méthodique, parce que dans tout ça, lelo arrestation ya Vital Kamerhe ekoki mpe lisusu kofaire que glissement ekota so na kati ya mboka, parce que lelo tozonga mwa moke moke nsima na toyoka oyo toloba ah ke état de droit yango, c'est vrai, bato mpe ya UDPS bakobeta maboko, balobi état de droit yango ezongi. Tozonga moke, 18 ans ya Kabila na kati ya mboka oyo, tozalaki na besoin barendre biso compte, tozalaki na besoin toyeba réellement baprojet nyonso tu tozalaki nango awa. Nakorappeler mwa moke baprojet, mais na baprojet wana ata motu moko te totikala kobalisa bon à la barre, toyoka bosalaki nini. Toza na projet ya liboso, e projet fibre optique. Na fibre optique tozalaka na 25 millions de dollars oyo ezalaki débloqué mpo na fibre optique. Tosuka na yango wapi? Orépondre nga na nsima. Toza na projet ya mibale, ezali campagne agricole de 2012 à 2014, 70 millions de dollars. Matata Ponyo. Matata Ponyo toujours. Moyibi mosusu. Oyo ti lelo na toza suite yango te. Tozali toujours na Matata Ponyo, dossier projet Bukanga Lonzo, 200 millions de dollars investis, ti lelo toza suite yango te. Toza na dossier mosusu, projet mosusu ezali dossier des fonds FPI emprunté par le politicien congolais, 140 millions de dollars, ti lelo toza suite nango te. Toza na dossier mosusu, projet réhabilitation du Palais du peuple, 22 millions de dollars ebima na Palais du peuple wana. Nayebi te palais du, tala ndenge inondation esalama place wana, salité, bosoto eleki. Toza na projet mosusu, contrat sino congolaise, tozali na 6 millions, 6 milliards de dollars oyo ebima mpo kaka bazwa baasphalte route Lutendele, oui, réhabilitation ya route Lutendele, mais jusque là batonga kaka 2 km ya pamba. 25 millions etikala, ekenda kaka boye. Toza na dossier mosusu avec Matata Ponyo, projet de construction des stades municipaux. Tala stade ya Bandale, stade nini oyo esila, etikala kosila te, mais na nyonso to na 5 millions ekufa na ebima mpona bastade wana. Toza na projet mosusu, projet construction de passerelles sur le boulevard Lumumba, ebimisa 15 milliards, ekenda place wana, ti lelo toyebaka suite nango te. Alors toza na projet mosusu, Gopass ya RVA, 15 à 20 millions par an oyo ezala mobilisé depuis 2019, ti lelo mbongo ekendaka wapi? Toza na dossier mosusu ya redevance logistique terrestre, ezalaka mpona Onatra, 50 millions de dollars mobilisés, ekenda kaka boye, ti lelo toyeba. Toza na projet mosusu, projet de construction ya 1000 écoles par an. Matata Ponyo. Matata Ponyo, 100, 198 millions de dollars ebima na projet wana, Matata Ponyo toujours. Toza na projet ya acquisition de machines à voter, 150 millions ekufa, toyebaka kutu te ata machine à voter moko ezalaka combien par machine. Et ti lelo, est-ce que vous, les gens veulent nous prendre peut-être pour des bêtes mpona kolobaka état de droit ebandi siko? Et bon, 18 ans oyo euti koleka, bato wana bakotikala koentendre bango te. Non, il faut pas attendre bango, mais c'est c'est que nous nous disons état de droit banda sika te, il faut pas attendre bango. Mbongo ya Gopass oyo Kimbuta asalaki folie, hein, 20 millions parlant ekei boye, personne qui aza inquiété te. Tozoyebisa bango boye, e moto ya fibre otiki wana déjà basambisi, bakangi ye, hein. Alors Matata mpo sikoyo bazosambisa ye parce que moyibi mosusu ya monene lokola Kamerhe ye wana. So bato ka Est, miyibi wana Est ebele, bagrand voleur ya mboka eza bato ya Est. Kobosana te na baprojet mpe mwana mboka Muzito mpe azala. Nayebi Muzito amu te. Est eleki, Est eleki. Matata Ponyo, oyo Kamerhe atu bato ya wana. Alors nakoyebisa baopinion nationale mpe internationale ke déjà Matata Ponyo aza kosambisama, on va lui arrêter, azongisa bambongo ya leta oyo bayibaki. Soki tobi état de droit solo, baprojet tout Kongo ekozanga mbongo ndenge? Ndeko na ngai, yoka, bambongo oyo otangi wana, bato wana bazali vivant, libre. Et puis très à l'aise, baza awa. Très à l'aise. Il faut justice etraquer bango, elokota bango nyonso, barestituer mboka mbongo ya l'État mpe bakondamner yango. Mais nani asalaki yango na Angola? Lorenzo. Lorenzo, moto apesaki pouvoir ezalaki Eduardo Santos. Eduardo, oui. Bazalaki bango tu parti moko. Ntango Lorenzo akoti, akudi mbongo nyonso esili ya l'État. Qu'est ce que Lorenzo a fait? Akangi baministre Apesi mbala nyonso, ministre nyonso oyo ya Lorenzo, oyo ya Ya Eduardo. Santos. Eh? Abandi kokanga bagénéraux, baministre, bahomme d'affaires. Mbongo ezonga na Angola pourri te. Bana Eduardo Santos baza traqué mpe akanga bango. Hein? Mbongo ezonga, monsieur. Hein? État de droit yango wana. Toboya état de droit de pelengeni, de poloso. Nous, nous refusons ça. Mais bango bazonga état de droit, mais bato UDPS bango moko, banouveau riche, de grands voleurs. Hein? Tomonaki Kabundi awa, azalaki na eloko te na UDPS 30 ans na Tshisekedi, eloko te, chapeau tumai na makili esila. Namoni Kabundi oyo na kati ya na kinga kati na cheval, hein? Oyo papa ya mino okwa ntuka, nani oyo, rwandais oyo, nani, mino Azarias. Arrière azaseka bango na mino, ta mino kwa ntuka, azaseka. Kabundi oyo bozoloba yo donneur de leçon, alobi pouvoir nde ezalaka elengi boye. C'est pas Kabundi. Il epesaka na mbongo te, bajeep nini na derem te, bakabundi bazotambola na yango ya oyo mokoko azoloba, oyo mokoko ozondimela badiable. Et puis baconcession oyo basombisomi na balimete. Baconception bosombi na balimete. Mbongo banini euti wapi? Mbongo yango euti wapi? Vous tous, nous, vous pillez la République, hein? Bino mbongo na banouveau riche. Non, tolingi état de droit na bato UDPS, na bato ancien régime ya Kabila, na oyo bazali awa na Kabila ye moko, bato richesse nini aza na yango, basambisa bango nde kotokondima. Mais prophète Ngefa, place bato bamituna mwa baquestion mwa ebele ebele. Comment expliquer que directeur ya cabinet akozwa décision ya kobimisaka, kosala basignature ya kobimisa bagrosse somme na trésor public au moment où le président de la République ye moko premier garant de la ministre. nation aza wana, Na premier ministre. Premier ministre aza wana? Alors na makambo oyo, est-ce qu'il y a pas que doute méthodique na tokende biso na mwa mosika na kati ya makambo oyo, au cas où le président de la République est cité? Soki acité yango, Sénat ekose réunir, deux chambres, ekosambisa ye mpe kodestituer ye, article 165. Kamerhe asatangi te. Mais oyebi déjà ke na prison ezoyinda kuna, baliste, liste déjà ezosalama. Liste ezosalema. Famille déjà ya mokonzi mpe eza cité na kati ya cité ya makambo wana. Mokonzi, na mokonzi aza cité, na mokonzi aza cité. Opesi nga motuna moko, olobi comment président azali en fonction, premier ministre, Premier ministre aza. mpe directeur ya cabinet aosigner bambongo ya minene mpo na nini? Hein? Et puis baza. Bazali, ezali na moto atindaki ye, na moto yango atindaki, akabi ye. Alors ye mpe moto bakabaki, abandi kopesa secret yango. Omoni, tokɔti déjà na kati na Congo na crise politique moko monene. Tozorisquer bambongo wana mosusu ya monene esalema na kati ya Congo, parce que okoki kotromper nation mobimba, okotromper conscience ya bato te. Lelo conscience ya bato esali mpe mokili bazotala yango, ezali mawa. Tozobisa bino na lin banda kala, le pays n'est pas gouverné, le pays ezali non état, parce qu'un président qui est là, premier ministre azali Qui n'a pas la majorité, Hein? tout ça, Oza na majorité. Il a du mal à gérer déjà parce que l'Assemblée nationale eza ye te, Sénat ye eza te. ye te. So bango awa azali na eloko te. Voilà, tosuki lelo wapi? Tala lelo oyo na kati ya makambo oyo, hein, baconvoquer président sikoyo, eza kose réunir, badéclencher article 165 ya constitution, baluka moyen badestituer chef de l'État. Et on se pose la question, prophète Ngefa, 370 millions de dollars oyo bazotia na charge ya Vital Kamerhe, ti mbongo nyonso ebandaki kobima wana, justice ezalaka na mboka na biso? Et je pense que audit ebandaki kozala, parce que bainspecteur bazalaki, babandaki kozela kaka ti ekóma na ba 300 et quelque wana, parce que jusque là eza kaka provisoire, les 370 000 dollars, millions de dollars. Babandaki kozela mpenza malembe malembe to ezalaki kuta babandaki koavance, kotindika ye akende na piège po batia déjà de côté, parce que Non, déjà quand même akoma bête noire. Non, Kamerhe azalaki déjà jongleur. Et puis ya mibale, Kamerhe azala maboko pete. Kamerhe ale mbongo na ye moko te. Kamerhe ale mbongo ye moko te, papa. Bato bazobima te. Kamerhe ale bambongo ye azobima. Non, mais Kamerhe esili ye. Kamerhe amoni déjà nazali déjà entre la vie, la mort. Kamerhe amoni déjà nazali, badépêche ngai, bahumilie ngai, nakozonga su na mosala wana te. Kamerhe akokufa ye moko te. Abandi kotanga bakombo ya bachef, abandi kotanga nkombo ya famille présidentielle, abandi nyonso, liste ya longue. C'est pour ça basuspendre. Ntango bakangaki Kamerhe, basuspendaki te mpo nani? Oyo tozela corona te, mpo nani immédiatement basambisa, batie na boloko? O tosuspendre. Omoni ke jeu politique moko eza wana. E pion wana eza Kamerhe. Ezali soki omoni mwana soso atondi nzungu ba mama aza nsima, donc bazoenvisager tête ya président de la République, ce n'est pas Kamerhe. Et mwana mboka Vital Kamerhe, je pense quand même bakokaki arrestation na façon esalamaki elingaki ezala bongo te, parce que aza quand même na même rang na premier premier ministre. Olobi yango, Kamerhe, premier ministre aza na rang ya premier ministre, directeur ya cabinet ya chef de l'État. Il représente automatiquement chef de l'État. Mais bandeko ya mitema mabe, opposition oyo, balobi te aza na immunité moko te, bakosambisa na parquet nyonso. Ndeko na ngai, bourgmestre aleka Kamerhe na directeur cabinet? Banda mokili ebanda, bourgmestre oh, te, botika mitema mabe, bandeko. Ayi na immunité te, immunité te nini? Bakangi Mike Mukebaya, azali na immunité. Immunité esalaki nini? Bakangi Frank Diongo, azalaki na immunité. Totangela bino makambo mboka ya mboka barando. Immunité esalaka ndenge nini? Parce que moto kwa Kamerhe, parquet oyo ya Matete ya 4e mairie ekanga directeur cabinet chef de l'État, donc ça dit quoi? Ekoki kokanga mpe président ya République, hein? Mais non, Kamerhe na rang ya premier ministre, ya bagouverneur, ya baministre, ya baministre kutu na premier ministre, ya chef de l'État. Kokanga Kamerhe eza na cour de cassation ou bien cour constitutionnelle. Eza deux cours ekokanga ye, hein? Même gouverneur ya ville Kimbuta, bakosambisa ye wana te. Bakosambisa Kimbuta na cour constitutionnelle soki azalaki gouverneur, ou bien cour de cassation, hein? Ezali plan moko bapréparé mpo na kao ya mboka oyo. C'est Kabila qui est en tête, pas de souci. Mboka oyo, Kabila, Tshisekedi, il est en danger. Lelo deux chambres eza kose réunir, rôle nini bazose réunir? Bakolobaka ma Covid 19, non, hein? Bakosala nini? Haute trahison ya République, bakopratiquer directement article 165 ya Constitution, hein? Président asali haute trahison na bino na ye osukani destitution. C'est grave. Quel avenir pour la coalition FCC Cash? Te, FCC Cash bakocontinue. Parce que branchement de chez ezolongwa déjà. INC déjà, jusque-là, tokomi déjà keba keba. Non, keba keba eza te. INC déjà balongwe. Te dit les anano jusque-là. Non, non. Bakor, bakor eza nano. Bakor, papa. Bakopanza bakor ne nini? Jusque il faut bazela la. Ndeko. Ndenge bahumilie Kamerhe. Lokola bakangi leader na bango, non? Kamerhe azokende na camion bamiyibi. Oyebisa Kamerhe alala sikoyo elongo na baprisonnier bango to esika moko. Aza na chambre ye moko te na Makala. Kamerhe azali elongo na baprisonnier. Na pavillon 8, chambre. Pavillon 8, na chambre de na baprisonnier nyonso bavandi na bango. Oyebi esika docteur Olilingo avandi kaka na chambre 8. C'est pas voisin. Esa eloko. Esa eloko. JB mpe nasepela esani, esa eloko te. Mais lelo quand même, il y a certaines choses que ba pilule amère à quoi avaler ça, moi moi. Non, nga ba parce que ekokabwana mpo na nini? Peuple congolais, peuple congolais, bayoka ngai. Kopanzana na bango eza ndenge nini? Nalandi député moko ya INC na kati na chaîne ya Ariati Mwako Mwambo Wako Mwambo. Na CMBDG, ok, Henriette Wamo. Azwa ata mbala moko te, abimaka kaka kobimaka mboka oyo. Bino balandaka Kamerhe. Wana ekomi likambo ya CENI, parce que yo mpe oza na bapreuve te quand même. Azwa te? Naza na bapreuve. Parmi bameilleur élu, kasi oyoka yango te. Tika biso biloko wana. Oyokaka yango te. Alende na koyina opamba, tokobeba na pamba mpo na Congo. Totika nde tozali boya bilele. Oyoki, toyebi bango nde bazwa. Est ce que badéputé bavotaka bango? Badéputé bakotaka kuna, bavotaka bango? Non, azoloba boye: bino bakangi Kamerhe pacificateur, tozobebana. Nani apesaki bino pouvoir? Nani asalaki? Devant tout le monde, j'ai appelé ma femme na biyoka. Ezali Kamerhe nde akende akinga kati nde Tshisekedi akomi président. Et nous avons suivi plusieurs déclarations. Mais zela oka, monsieur, alobi est ce que ye azwaki outrage vers le chef? Il est au parlement, alobi moto azwaki Fayulu oyo tobengi président eli, moto alandaki Shadari, ye azwaki moto ya misato. Ndenge moto ya misato akoma premier, mpe yo moto misato akomi premier, okangi moto apesaki yo déjà. Conflit monene ebimi, conflit déjà ebimi. Et puis moto moko INC acondamné député na bango te. Bango mpe babandi kobimisa Kamerhe aliaki mbongo ye moko, bato tel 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 tel, liste est longue. Ezolakisa nini? Mboka oyo eza mawa trop mpona peuple congolais. Badéclaration ya mwana mboka Ne Mwanda Nsemi, nayebi te soki olandaki yango, parce que Ne Mwanda Nsemi quand même, makambo tozovivre déjà, apparemment c'est comme s'il avait prédit déjà. Et il n'était même pas d'accord pour balobela quand même que lelo pouvoir ya Fatshi, ye aza d'accord na yango te. Alors toki koloba quand même soki lelo bandeko ya Lamuka bandaki kotelemela babi te Tshisekedi, Tshisekedi, et aujourd'hui que Tshisekedi montre un exemple oyo esengeli bato nyonso to balanda, ekomi su bandeko balamuka balamu batombokeli lisusu. Sikoyo nani ayebi soki Tshisekedi moto asala exemple wana? C'est Kabila nde adéclenché likambo. Mais c'est pas Kabila qui dirige le pays, Non. Papa. Baza na coalition. Coalition, kasi ah biso nani aza le garant de la nation? Garant de la nation eza nalobi, zala pesa exemple. Moto ya théâtre akufi, komona nani oyo apolaki? Nani mamoni epesa 50 000 dollars? Nani? Dadi Kitambala. Bayei na stade, bakolela ye, bata stade baboyi. Oyo babenga ministre, babenga ministre ya information ou bien babenga ministre ya sport, babengi Mama Olive. Mama Olive apesi ordre adi botia ye wana directement, bakotisi ye. Mais qui est Mama Olive? Ozoka mboka oyo, même Mama Denise te, babenga président de la République te. Na Mama Olive apesi ordre, botia ye wana. Information ya radio trottoir. Non, radio trottoir sur la vérité. Ok, eza vérité. Ezolakisa ete nini? Coalition ezomema mboka. Quand on parle de coalition, on parle de FCC, on parle de UNC, on parle de CACH. Sikoyo na coalition yango, moto aza majorité ezali FCC. Aza na parlement, c'est lui majoritaire. Aza na Sénat majoritaire, aza majoritaire partout. Yango moni moyen ko aza majoritaire, moyen sikoyo parti oyo UDPS na UNC bazala makasi aza te, parce que bango nde bazali majorité. Yango crise tokoti nango, c'est bango moko. UDPS accepte enfin ya kolivrer partenaire na bango Vital Kamerhe. On se pose la question: est-ce que lelo ezali komona danger ya 2023 te? Yango bandeko balobi te, tolongola ye déjà mpo deal na biso econtinue malamu te. Mais nalobaki ezali makambo politique, hein? Parce que accord basalaki na Nairobi na Tshisekedi ezalaki nini? Oyo jusque ekomi bafoué parce que eza sous respecté. Azoni yo. Po UNC ezolela kaka accord ya Nairobi, accord ya Nairobi. Yo okosala 5 ans, na 5 ans ngai na kosala yango. Ozomona eloko mosusu ebomi Kamerhe yango wana. Kamerhe azalaki na pression mingi na badeal na ye. Alors mpo babebisa ye na makala, soko atala mokolo moko casier judiciaire no. Ebebi déjà. Donc, aza disqualifié déjà la disqualifié. Compétition. Akozala lisusu mokolo moko président watike poloso esili, ebebi, disqualifié, akei. Alors ntango basali yango boye, il faut toyeba nini retour ya UNC. Siko UNC abomi minduki na ye mpo ya kobimisa yango polele, mpo ya kopanda mpoke na nzungu. Ndenge omoni mboka tozokota na crise moko ya monene, parce que badires ekobima awa, bavérité ekobima awa. Na ndimi ta Tshisekedi akokoma 2023. Est-ce que bandeko ya famille présidentielle oyo baza cité, bandeko baza na UDPS, pensez-vous que bakozala pe interpellé? Soki bainterpellé bango te, mabe. Parce que jusque là, pardon, apparemment interpellation ezosalama en partie. Te, il faut Esalama en partie. Tolobi faut bazala interpellé, bakanga bango, bazongisa mbongo ya l'État au peuple congolais eza Pour kosouffrir. Ceux bainterpellé déjà belle sœur ya Vital Kamerhe, bainterpellé mwasi na ye, mais bandeko bazalaki mpe cité na kati wana, jusque là nano bainterpellé bango. Basuspendre nano, tozela après suspension, makambo ekoki kozonga. Ale, Donc, après 15 jours. Après 15 jours, sikoyo 15 jours basali wana mpo basouffrir Vital Kamerhe, badépouiller, akoma mwana moke oyo abenga eloko ya pamba. Ok, oyo donc bazokitisa Kamerhe na niveau moko omata maître école primaire. Mais en fait lelo eloko ezo déranger bacongolais ezali ke présent Joseph Kabila azali sénateur, auti déjà kodiriger mboka pendant 18 ans, d'ailleurs plus de 18 ans. Mais lelo ndenge toza, au moment où nous parlons, c'est comme si Kabila pèse toujours sur la République. Et aujourd'hui, on a du mal à parler à Fatshi, la Fatshi moko boye sans pour autant passer par Kabila. Est-ce que le mécanisme oyo ekoki kosala ke Congo ekende vers émergence, il faut kaka ezala collé na Kabila? Non, il faut pas se séparer na libala wana. Tozoka bango mbala na mbala. Ndenge Kabila aza na bango, bakodiriger te, bakokabona ndenge nini? Kabila apesi bango pouvoir, mais c'est ale tokoloba bango to bana bazolo na biso. Bakokabona te. Le vrai maître ya Congo, c'est Kabila, po eloko to ape décide na Congo esalema, il faut Kabila aloba, il faut Kabila ndima, parce que président aza na majorité sénatoriale te, parlementaire te. Eloko nini motion na ye kokotisa kuna oyo bakodokte yango nini na makambo ya mbongo? Autorité budgétaire ya mboka ezalaka parlement. Maintenant asimbi deux chambres ya parlement, hein? C'est Kabila, c'est lui le véritable chef, hein? Il faut loba vérité, tobomba yango te, hein? Soki bakabwani, danger, hein? Tala biloko Kamerhe asalaki, omoi biloko Kamerhe asalaki, source na nini? Mais Tshisekedi akeba, alingi tozokende yango, akolanda mpe Kamerhe na boloko soki afungoli maboko te, parce que démocratie ezali boye. Hein? Nazozala deux pères. Na deux chambres ba se réunir, hein? But nango ba se réunir, réunion extraordinaire nini? Il y a quelque chose oyo eza kosala. On doit défendre notre démocratie, non les individus, parce que lelo soki bato na bazongi sur retour na bango na pouvoir, Congo ekei définitivement na maboko ya Barwandais mpe na Baburundi. Prophète Ngefa, il y a encore quelque part où le bât blesse, ezali congrès. Lelo awa tozomona déjà ke na kati ya mboka na biso, au moment où bakonzi nde bazwaki bamesure mpona confinement, mais tomoni Palais du Peuple bazodésinfecte yango déjà mpona ntina na congrès. On se pose la question: tozokende wapi na kati ya mboka oyo? Nous sommes tous censés observer temps oyo eleka na ndenge wana, parce que quand les gens veulent se réunir, bako se réunir mpona nini? Tozomona partout à travers le monde, bato nyonso to babanki koassoir biloko nyonso, basuspendre baactivité nyonso to. Mais biso, congrès, est ce que c'est important mpona temps oyo? Mais ezali important. C'est likambo ya Kamerhe. Bakoaccélérer article 165 ya constitution mpona décision ya président. Bakei congrès mpona Kamerhe te. Congrès bazoke tobana Kabila, Tshisekedi banda kala kabwana na bato oyo, kabwana na bato oyo, dissoudre parlement, dissoudre parlement. Ayokaki te, oza na majorité parlementaire te. Mais il y a des conditions pour dissoudre parlement et ça, c'est pas quand même olali olamuki bamo dissoudre parlement. Le chef azalaka na moyen nyonso ya koluka raison. Soki lelo ngai nanga naboya mwasi na ngai, mama ya bana, nakoboya na biloko minei. Mwasi oyo naka na ndoki, ntango nalalaka naluka bo namonaka ete alimwaka. Mwasi oyo atiaka kisi na biloko, ozomona mwasi oyo na misala esefini, asubaka na mbeto mpona kata bina bia. Mwasi oyo mikoto asubaka na mbeto, esilaki te. Ozomona or que makambo to alokuta. Mais Tshisekedi pourrait faire ana ata trois députés, bakotia songisongela mbutu mbutu, parce que article 183 ya constitution elobi boye: avant président adissoudre parlement, il faut yikiyiki ezala entre deux chambres na gouvernement. Au cas où il y a crise. Soki crise ezali, président akodissoudre yango boye te. Akobenga président ya assemblée, président ya sénat na ye, basangani, basoki soki esimbi te, adissoudre yango. Mais bango balobi biso tona problème te mpo bato ya Kabila. Omoni piège ya Tshisekedi? Akodissoudre yango ndenge nini or kayaki na badéputé na sénateur moko batia trouble? So batiaki trouble, makambo kilikili, koyokana te, buba président ya bino no wana ekosimba lisusu te, il peut dissoudre. Mais tala, bajouer ye na jeu ya makako oyo tobengaka mboka ya mopotu. Ezolakisa nini? Bato nyonso basili na mboka. Donc bamakako na bamikomboso kolia banzete, kolia bambuma, biloko tu, moto akopekisa yango te. Regarde maintenant, président soki akomi boye, aza na eloko ya kosala lisusu te. Ndenge aza sikoyo, ekangi ye boye, parce que chambre se décide, se réunir, bazo réunir na likambo wani na COVID 19. Non, bazo réunir na likambo nini? Crise oyo ya mboka, mpona décision ya chef d'État, afungola miso na ye. Et l'actualité à la une, c'était plus Covid-19, mais bizarrement, Covid-19 est comme déjà, bakangi parenthèse, wana, comme kaka VK, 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 VK. Et on se pose la question aujourd'hui, l'arrestation important, la politique na mboka na biso, parce que c'est quelqu'un qui maîtrise très bien le système. Te, maîtrise le système ami. Non, non, mais non, le système, parce que les lots, toyebi quand même que Vital Kamerhe aza, aza na plusieurs dossiers na mena maboko na ye. Soki lelo alingi abanda kobimisa, banda kopanza, toyoka ba makambo ya ndenge na Akopanza ndenge. te. Natangi to plus les 50 Mais dossiers ya Kamerhe. Avant ya kotia maboko sur Vital Kamerhe, est-ce que les gens ont eu apaisé le temps? C'est ça. Koyeba, parce que Vital Kamerhe, ce n'est pas quand même un petit N'importe pion. qui, hein, petit Ke baoki pion. kozwaka mbala moko boye te, okanga ye après Attention na ekosila Kamerhe. bongo. Kamerhe, il est intelligent. Kamerhe akotia mboko na kao mpe akotia na kao parce qu'il va citer, abandi kociter bafamille présidentielle. Parce que tout le monde Abandi déjà, kotanga. tout le monde déjà, bah, quelques trois présidents déjà, bah, chef de l'État, bah, mais qui réagir dans les Cameroun rapidement, tout le monde muto aparenaki bango na Nairobi et tout comme ça, bah, comme dire koko baza mécontent par rapport à l'arrestation na ye. Mais mécontent, mécontent parce que bango baparenaki yango. Alors ata basali mécontent, Kabila aza wana, banégocie na Kabila te, banégocie na Tshisekedi, ekosimba te, bakokwesaka bango. Il fallait ba négocier na Chine Rambo. Mais mais ye nde suka makambo te, ye nde suka makambo te. En tout cas, alors lelo tomoni prophète Ngefa, toyebi ke biso tolobaki non, non, non na vaccin na mboka na biso. Tolobaki Congolais azali kobai te, Congolais azali moto bakoki komekelaka ye baproduit wana te. Alors toti komona mécanisme échangé, on nous apprend qu'effectivement, parce que mbongo oyo déjà ebimaki mpona makambo ya COVID-19 ezalaki déjà, bazwaki mbongo yango. Yango totunaki na émission elekaki kuna: est ce que bakozala mesure ya kozongisa mbongo ya bato? Totikalaki kaka na suspense, point d'interrogation. Et aujourd'hui, on nous apprend que le vaccin ekoti déjà na kati ya mboka, ekomi déjà kopesama na ndenge ya kobatama. 20 dollars. C'est-à-dire mécanisme échangé lisusu. Mais baozoso bakobai ti tolobaki non au vaccin. Tozayebisa bato ya poto, bosola bandeko na bino awa mpe bato nyonso mokili, vaccin oyo esi ekoti na Congo. Basa azwi mbongo 139 millions oyo OMS apesi bango na Banque mondiale mpona bakosala essai mpo baboma biso, bainfecte biso bamaladi. Yebisa bandeko na bino nyonso, biso tozali awa, ekosimba te. Mpe moto, corps, âme, conscience na ye, vaccin bakota nzoto ya moto te. Oyo bakotisa ye moko alingi liwa, c'est son problème, parce que gouvernement se prévoit. Sassou Nguesso aboyi, président Sassou aboyi, alobi vaccin nakota mboka na ye te, il a refusé yango. Président angolais aboyi. Pourquoi kaka ya mboka na biso akoti? Tozangi mbongo? Bakanga bato, bazongisa mbongo, mboka leta koma na mbongo. Pour kosenga kaka mindele mbongo, et pourtant biso moko to na mbongo koleka bango. Tali tokodétruire mboka na biso, lokumu na biso, oteka bandeko na biso, koboma bango mpo likolo ya mbongo. Nous disons non sur non, vaccin koleka te. Merci beaucoup, prophète Ngefa. Je crois que nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Mais alors, la toute dernière question, ils par rapport à peuple. Lelo, est-ce que le peuple congolais a kopesa lisusu confiance na ba dirigeant ya mboka oyo? Parce que ce qui est vrai, et on en a vu toutes les sortes. Tout le monde déjà oyo bapesi pouvoir aye a compliqué, oyo boye a compliqué. Est-ce que peuple congolais, position nini peuple congolais akoki kozwa vis-à-vis ya temps oyo toko traverser? Peuple congolais akopesa lisusu ata dirigeant moko confiance te, akopesa mpe lisusu ata député moko confiance te, ata sénateur moko confiance te. Tovotaka bango mpo bandimela biso likambo ya vaccin, mais parlement nde kotelemela yango. Et puis l'un des causes lisusu, nayoki baconvoke, so baconvoke ministre ya Santé, comment bino bopesa, bozwa mbongo ya vaccin sa eleka na parlement? C'est ça, hein? L'un des causes mosusu yango, sa eleka na parlement, bokozwa décision ya monene ya mboka boye, donc eza nini? Sans être validé par le parlement. Pays ezofonctionne te, alain, pays ezofonctionne te. Nalandi yango. L'un lisusu ya congrès extraordinaire, ça montre quoi? Le pays n'est pas dirigé, hein? Décision monene mortelle ya monene sa eleka na validation, hein? Na parlement, parlement. Hein? L'un des causes, basanction mingi ekobima kati na yango, ezolakisa nini? Le pays est capable de gouverner. Et le ministère de la Santé ne pouvait pas, bah, je ne pense pas que bango va valider yango. Certainement qu'il y a eu quand même hiérarchie, les gars qui likolo. Leka likolo ti wana. Eko epa na bango. Eko epa na bango. Le côté au parlement peut lui, mais biso tozwi te, mais nini? Nasena ndenge ni? Pourquoi? Ça dit quoi? Oyo tobengi mboka ya mopotu, mboka ya bubulense, mpe mikolo bato ndenge babengaka bango ni nyominyomi, ozomona nyominyomi osala bango mawa trop. Merci beaucoup, prophète Ngefa. Tokomi na suka, en tout cas tozokabana mpona lelo. Alors bandeko to bazwi occasion ya kotala yo, nini okoyebisa bango, et surtout bandeko ya Église Corps du Christ? Parce que c'est vrai, l'Église Corps du Christ, temps oyo eza très difficile. Message nini mpona bandeko nyonso to? Message ezali: Nzambe azwa lokumu. Bakongolais nyonso bafungola miso na bango. Moto akokosa lisusu moninga te. Na ndenge tozali awa, je crois, ingeta ingeta, tozobundela Congo. Toyebi ete tozokende état moko ya crise, mpe tozorisquer tomona 2020 oyo pouvoir ekweya, parce que allure tozokende yango, allure, ce n'est pas Vital Kamerhe. Bazo envisage ne nini? Bazo envisage ne chef de l'État en fonction, hein? En fonction. Alors biso to défendre démocratie, parce que soki eloko Tshisekedi ake 90 jours, Tambwe Mono azwi, akambi mboka mpo kosala élection, bakotouche bapoint ya CENI, Shina Rambo akozonga par force. Shina Rambo azongi, ale tokufi. Merci beaucoup, prophète Ngefa. Bande nayebi ke mikolo mbote ezalaki. Te, nafungoli confinement. Ah ok, confinement yo kutu malamu. Baninga balobi kino ti ba le 20, mais yo quand même ofungoli. Te, ngai nafungoli yango. Napesi mbote na badiaspora nyonso, napesi surtout mbote lelo kaka moko epai na yo, na oyo tobengi Hôtel de Monnaie. Nafungoli ye parce que masolo ezali. Nga ozwa nde, ozwa nde oyo abengi jet. Nga aza lisusu na biloko ya mike te, parce que bokende déjà de 4 car, apesa 4 jeep ya kanda. Tosolaki na nabi te, nga osombi biloko ya jet, nabi te, nga na moto banini wana, moto ya jet, jet nga na amida te, nga teme na amida. Alors tobengi ye Hôtel de Monnaie, tobengi ye Grand Mokenge, tobengi ye Mokuta Panzi, tobengi ye Moningo. Sikoyo basi nyonso ya kitoko mokenge, babenga moningo, mpo moningo mwa mbisi moko moke mais propre, asala nyomi teti nyomi okoyaka lendele nde nyomi titi na nyomi titi. Oyo tobengi Tulani na benga ye Gaisola 6600 volt, simba oyo ke. Nani? Boss Laurent Ah, Sokoko. Laurent Sokoko nde makambo. Moto ya mwini, koko ya Lunda, Nzambe ya Peter topesi yo mbote, Eric Lele topesi yo mbote, Papi Ngefa na kati na Zurich mbote, Alain Ndene napesi ye mpe mbote. Merci. Kolo apambola bino. Numero nanga soki ozwa ngai 00243 89 610 49 41, okozwa ngai na WhatsApp 00243 81 807 26 78, okozwa yango mpe 00243 99 99 42 937 wana privé na ngai. Soki na problème nabondela yo, oza na problème topesa badirective, oza na problème tolobela yo, parce que biso balobela ya peuple na balendele awa tolobela, parce que biso todefendaka bacause moko juste. Tozali église au milieu du village. Soki Kamerhe asalaki malamu, tokolobela Kamerhe. Soki asali mabe, akomérite. Galates 6 elobi: ce que l'homme a semé, il il moissonnera. Tolembi bagangster na tête ya république, hein? Alors Nzambe azwa lokumu, Kolo apamba baotu bakufi na coronavirus. Tozali kocompatir ensemble na bino, surtout mama congolais wana. Loris. Loris. La La congolaise. Congolaise. Nasola na ye te, mais mama malamu nayoka, mama. Batémoignage neza ebele. Témoignage ebele. Mama malamu manganga, nasola na ye te. Kolo apambola bango oyo mpe baza nango, bakobika. Nzambe akotika te, mais tobongwama, tochange. Loboko na Nzambe ezala kati na biso. Merci beaucoup. Alors, nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Toute chose qui commence bien doit nécessairement finir bien avec nous, puisque nous croyons à l'existence de Dieu Tout-Puissant. Encore une fois de plus, merci au boss Laurent Sokoko qui nous suit depuis quelque part. Merci également au commandant chef Blanchard Kadhafi. Motomoko bien, même quand il y a la sécheresse, lui, il vibre encore. Merci. Naya Jani Sita Ntunga Mputu Bangamichuri depuis Switzerland. Véritablement femme d'affaires, Chouchou Natati là. Batikela ngai yo et pas Maloris la congolaise. Merci na bandeko tout oyo bozotala biso. Merci et puis nous présentons nos sincères condoléances na famille tout ya impresario Claude Ndombasi oyo totika biso. Vraiment vieux, ba souvenir eza ebele. Mais en tout cas, nous sommes très reconnaissants. Nzambe moto apesaka, ye mo moto arécupéré. Courage na bato tout oyo bakutani na baka oyo ya ba Covid-19. En tout cas, Nzambe aépargne surtout biso toza awa et puis bandeko nyonso oyo nano baza na yango, Nzambe abikisa bango. Merci na Jordan, merci également na Gédéon, merci na Falon Bitodi la suprême. Mokonzi ya ngwende babi ngwende ya na succès makasi, donc il faut nabakisela yango su vitesse moko boye de plus po ekóma na niveau mosusu. Merci beaucoup. Et puis, vous s'abonner sur Nouvelle Tendance Télévision. Infiniment merci à tous nos abonnés. 60 000 abonnés déjà. En tout cas, rien à dire. Merci beaucoup. Bandeko tout boza dans Nouvelle Tendance Télévision. Bokende dans Nouvelle Tendance Télévision Vitesse. Déjà avec 4 000 abonnés. Déjà, c'est bon. Toujours avancer petit à petit. Au revoir. Bye bye. À la prochaine. Ciao.